Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi mbote na papa na biso, papa Mutombo Sibo Boso, oyo asali ke ngai mpe namonana na bandako na bino. Nzambe apambola ye. Lelo tokutani bongo na sujet oyo tozala kosolola awa, ezalaka mwa mpasi mingi na ndako ya bato ya masuba. Bokolanda, boyoka ke masuba elobi nini. Bandeko balandi, ezalaka na makambo nyonso oyo ebandaka na bato mingi. Vraiment, likambo ya masuba oyo tozolobela lelo eza likambo monene. Ezalaka na problème wana, ezalaka na bandako ya bato ebele, bayebaka te ezalaka nini. Ta mosusu okei na mwana na hôpital, ta mosusu osali makambo nyonso, mais ezosimba te. Mais eza problème oyo Nzambe mpe asilisaka likambo ya masuba. Toza na fille moko, témoignage ezoleka awa, azalaki kosuba kaka ndenge mwana abandaka masuba. Un moment omoni ye atiki mabele, atiki komela, omoni akati mabele. Un moment omoni mwana ye kozongela lisusu masuba. Fille wana abandi kosoba ti âge ya 14 ans. Fille wana asubaka kaka na ndako. Aye komona yango ekomi mwa pasi, babandi kotambola na mama na bango, bakende gauche, droite, masuba ezosila te. Mwana wana azosuba kaka. Mama mitungisi, bakeye kanga singa ya fumbwa, ndenge tomesana koloba, masuba ezosila kaka te. Mwana mwasi aye kozwa zemi kaka na masuba na ye wana. Babala ye te, aye kozwa zemi, aboti mwana na garçon moko. Baye kozwa, baboti mwana ya mibale. Garçon wana azalaki na ndako na ye, azalaki bien. Mwana mwasi akei kuna ka ndenge tolobaka, yaka tovanda. Babandi kovanda na bana na bango mibale. Mais garçon wana azalaki komela masanga, azalaki moto ya milangwa. Komela masanga na milwanga ezalaka eloko moko différent. Moto akoki komela masanga, mais mosusu aza kaka milangwa chaque jour, aza na contrôle te, akoki kolala ndenge wana, akoki kotambola ndenge wana. Mpo na nini? Aza moto ya milangwa. Sikoyo milangwa ya papa wana elekaki makasi, mikolo nyonso azolangwa, aza na contrôle ya koyeba ke fille oyo azalaki na ye na kati ya ndako azosuba te. Mais nayebi ke ayebaki, mais tellement azalaki mpe na butau moko ya masanga, atiki kaka. Mwana mwasi abandi kosupporter papa wana na masanga na ye. Mpo na nini? Azalaki na masuba na ye, papa mpe azalaki kocontrôler te. Ebandi kokende ndenge wana, oyo abombi moninga na masanga, oyo abombi moninga na masuba, kaka na masuba na ye. Azalaki na pasi kaka azwa délivrance na masuba wana, azobondela, masuba ezosila te kaka bongo. Alobi kaka soki butu nazwi ka mwa eloko ya mwa poids, natie place na ngai. Papa soki aye, alali ye mpe kote na ye, atie réveil. Bandeko, kaka ke asuba te, masuba ezoya kaka. Alali mpe na basalon, azotala télévision, alobi mpo nayoka na azosutuka mpe na salon wana, asasubi place wana. Asali lolenge nyonso kaka mpona ke masuba eza te. Calculer, biso basi na mwa période epai nyonso ezwa kaka, ezobebisa kaka badraps, babilamba. Seke azalaki lokola moto moko na bokono, lokola bokono wa mwasi oyo azalaki kotanga ya makila, azalaki nango ya kala. Mwasi amitungisi mingi, mais Nzambe na mawa na ye amoni mpasi na ye, aye kotinda ye place azwa délivrance. Ntango akei, alobi makambo na ye, babondeli mpo na ye, mwana mwasi azwi délivrance. Tala biso basi ndenge tozalaka na makambo ya reconnaissance. Mwana mwasi ntango azwi délivrance, olie azwa mpe mobali wana, akende mpe azwa délivrance ya masuba. Ye atiki mobali wana, alobi: "Ah, ndako oyo navandaki kaka mpona azalaki kocontrôler ngai na masuba te, tika ngai nabima, nake koluka mpe mobali ya bien." Azalaki mpe na souci na ndako wana, azomona mpe mobali ya bien, mais moyen akoma kuna eza te, azalaki na masuba. Maye kotika mwa mobali, akei na nzela na ye, ake kozwa délivrance oyo, akende kozwa mobali mosusu, atiki muntu ya milango. Place wana nde mingimingi nazosolola nango mingi likambo ya masuba wana. Ngai mpe nazalaki na mwana na ngai moko ya mwasi, azalaki na problème wana. Ntango naboti mwana, mwana atiki libela, atiki masuba. Tokóma na ba namoni masuba wana ezongi. Tolobi elelo alie malie mabe ya. Ye tout ça, nzoka masuba ezongi. Bandeko balandi, masuba ezongi, ezongi te. Mwana akokisi 13 ans, akomi kokende na bapériode, na makambo ya bapériode na oyo. En tout cas mwana souffrir. Namoni mwana akomi koyoka mawa. Baleki na ye, soki kaka aluki moto wana, olingi naloba, ye moko alobi: "Ozoloba nini? Nga moko boye nayebi elongo olingi oloba wana, eza kaka mpona masuba." Seke amiyebi likambo na ye wana. Omoni kaka soki alingi asala likambo, motu nyonso azotira attention kaka na likambo na mpo afinga ye. Mwana na ngai ezalaki na mpasi mingi. Nga moko naye kotala, ngai alobi: "Oh, nde nini? Ngai naza mama, nakoki kovanda boye te. Il faut ngai natelema mpo na likambo ya masuba oyo." Naye kotelemela yango, na bandi baprière. Bandeko balandi, nakoti mpenza na mozindo na prière. Bamama, tozala makasi na makambo ya prière. Heure ekoki ba 2 heures, nalamuki, nazwi foulard na ngai, nakangi na mutu, nazwi maboko na ngai, natomboli likolo, natali place moye ezali kobima, nabandi kotalisa Nzambe. Napusani place mwana alali, nazobondela, nazosimba ye, nazobondela, nazosimba ye na malembe mpo ayoka te. Chaque jour nakomaki na mosala wana. Soki asubi, omoni mwana azali mawa, nga mpe mawa wana. Nabandi kosala, nabandi kosala. Mokolo mosusu kaka mwana ye moko alamuki, ayebisangaki: "Mama, lelo namoni eloko na ndoto na ngai." Ngai alobi: "Yo olotaka?" Alobi: "Mama, naloti, naloti, namoni yo olamusi ngai, ofukamisi ngai, ozwi babougies mibale, otie, obandi kobondelela ngai, kobondelela ngai. Nayoki balobi ke masuba na yo esili." Ngai naseki. Ngai alobi: "Na bougie? Ngai nabondelaka na bougie te." Alobi: "Te, ngai namoni bongo." Ngai alobi: "Heure nabondelaka yo?" Ye alobi: "Yo obondelaka mpo na ngai?" Ngai alobi: "Oui, nabondelaka mpo na yo." Alobi: "Te, ngai nayebi te, mama, mais oyo ngai nazoloba nde likambo namoni lelo na butu ya lelo." Nakoti na ndako, nakomisi Nzambe, nalobi: "Papa, yo nde nganga oyo aleki banganga nyonso. Vraiment lelo visitation na yo ezali makasi liboso ya mwana na ngai. Napesi yo merci." Na moi wana nakomisi Nzambe, tolala na butu. Bandeko balandi, masuba ekeye. Ti lelo jeune fille na ngai asilisi classe, en tout cas esila kaka mokolo wana na baprière oyo nakotaki na foi, na kondima, na pasi na motema, Nzambe asali. Nayebi ke ebele baza na bana, baza na baproblème wana. Konégliger te, oyo akotika te. Masuba ekendaka. Eza na basi mosusu mabala ekufa mpo na masuba. Ti lelo omoni mobali, bamibali mosusu basupportaka. Tali nasala nini? Omoni ka moto ya masuba azalaka mpe male, azalaka mayele. Omoni kaka yenda moto alamukaka liboso, azwi biloko wana, asali nyonso, achanger. Soki oza na bana ya masuba, bandeko balandi, likambo o wana ya masuba nde nalobi bongo na mwana mwasi oyo akei kozwa délivrance, mais asali mabe. Soki moto abombaka yo na mabe na yo, soki yo omoni malamu, zongisa mpe malamu wana. Zwa mpe papa wana, kende na ye, azwa mpe délivrance, bokoba na foyer na yo na bana mibale, boboti mpe bovandi. Mais muntu wana azalaki na milango, acontrôler to yo ovandi yango kaka. Ndani eyebisaka bino ke eza na mabala mosusu, moto akendaki kaka, alobi: "Ah, navanda kaka, ye kutu akontrolaka ngai te, azalaka boye, tika ngai navandi." Omoni moto wana avandi, seke aza mpenza mpenza na souci ya libala wana, talingi moto wana te. Mosusu omoni ye kutu atalaka ngai na nzoto, ngai naza nango boye, na mbele na ngai minene, naza boye, na ndenge naza boye, ye kutu abombaka ngai, avandeli nde eloko wana. Mokolo mabele wana bakokitisa, mokolo nzoto wana ekobonga, yebaki akobima na ndako wana. Tala sœur wana abimaki, azwi délivrance, atiki moninga kaka na milango, azwi bana mibale, akei kuna, akei kozwa na baproblème grave. Témoignage wana ezoleka, mais nazwaki kaka ndambo wana mpo etushaka nga mpo na masuba. Ezalaki likambo ngai na vivre ngai na ndako na ngai na mwa jeune fille na ngai. En tout cas Nzambe apambola, Nzambe apambolama na misala oyo azosalela biso na bandako, na baprière. Tonégligeaka, tomoni lokola mike, mais ezalaka minene. Bandeko balandi, ezalaka minene. Il faut tokoba na kosala koprier. Yango lelo nde napusanaki na lisolo oyo malamu mpo tosungana. Bandeko, soki mobali azalaki na butau moko, il faut osunga ye. Okei komona mwa délivrance, oyebi ke mobali na ngai azalaka bongo. Meka kokende epai na ye, meka kobondela, Nzambe akosunga. Kokenda kaka ozwi delivrance yo moko, otiki papa na ndako te. Eza na bapapa mpe mosusu bongo, akozwa mwasi wana, amoni ye kaka mpo mwasi wana adebriaka, azwaka tumwa mbongo wana, alingi ye. Mokolo ako Nzambe avisite papa wana, apafuki na mbongo. Ah, navandaki na ye kaka oyo azasunga ngai, aza mwasi mpenza ya niveau na ngai te. Papa azwi niveau place wana, akomi koluka, akomi na choix, akomi: ngai kutu nalingaka basi oyo bazalaka na mwa mabele minene, ngai kutu nalingaka basi oyo bazalaka na taille. Papa ayebi taille. Mokolo wana nalinga mwasi oyo atambolaka lokola azomitika. Papa abandi kopesa bamakambo nyonso. Avanda na ndako wana, aliaki fufu, abotisi ye na bana wana. Azalaki kuna te, azalaki na profit na ye mpo ke mwasi wana azalaki kodébrouiller. Ezalaka na bapapa mosusu, amoni mwasi akozala mwaswe, mwasi azalaka nde mwaswe mwa propre, alambaka kaka lokola mama na ngai, ndenge asalelaka nga mwa pondo wana na mwa ndakala wana kitoko, yango nakangami. Me mokolo akozwa mbongo ke ake azwi mwasi mosusu, omoni abosani bolamu wana nyonso. Papa wana abimi, abandi koyebisa mwasi wana: yo nde mwasi, yo eloko nini yango oyo oza nango? Soki ngai nayebisa yo oyo oza nango, okolela. Biso basi tozalaka na butau mpenza. Mobali soki alingi alobela yo, okomimona ke oza na mokili oyo te. Moni mwasi alobi: e Nzambe na ngai. Me totika biloko wana, tozala bato oyo toyeba mpe kotonda bato na oyo bato basalelaka biso. Totika kaka kolembisa muntu na oyo asaleli yo. Moto abombaka yo na ndako na yo na ye, olie, osepeli na ndako wana. Mokolo kaka okobima na ndako wana, makambo ngai na moni na ndako wana, nayebi te soki nabosani nini na ndako wana. Mokili ezalaka bongo te. Bamama, bapapa, bato nyonso oyo balandaka ngai, tozala mpe na mwa reconnaissance moke ya koyeba bolamu oyo motu asaleli yo. Kozala kaka na motema mabanga, mitema ya mabe, moto asalisalelwa olingi te, kaka asalataka mwa mabe moko, ozepi nyonso wana, okomi kotombola kaka mabe wana. Kasi talaka mpe bolamu oyo asaleli yo. Toza na bana, me ezala bana bambanda, ezala bato songolo, ozomona kaka okolisi mwana wana, oza kosala mabe. Mabe mpe ekoki koya, malamu mpe ezali. Totala mpe ya malamu yango. Omonaki mama wana abimaki, azwi délivrance, me abosani papa oyo abombaki ye na masuba. Eloko ya soni lokola masuba, eloko ya soni. Bandeko, nazoyebisa bino, mwana ngai asala boye, baleki nyonso kaka asala boye. Olingi naloba, nakoloba na ngai ye mama, yebisa ye mwana ozolingi oloba nini? Ngai nayebi kaka mpo na masuba. Chaque jour ndako ezalaki bongo. Me Nzambe na biso aza Nzambe ya mawa. Kaka soki otomboli maboko, mama, ofukami, oleli, Nzambe akosala. Nzambe na biso asalaka makambo oyo tomitungisaka gauche droite. Nzambe asalaka, asilisaka maladi oyo bato balemba, asilisaka maladi ya soni, asilisaka makambo nyonso oyo ekoki kopesa bato esengo te. Me Nzambe apesaka esengo, alongolaka bato loboko na litama, apesi esengo. Ngai nalobaka kaka ye mosala na ye eza kaka kosekisa bato, mpo ye soki akoti, ifo yo oseka. En tout cas, bandeko balandi, nayebi ke tosololi na bino elongo, tosololi na bino. Nalingaka nasolola na bino, namonaka mwa likambo na ye mpo tosolola, nazwake mpe mwa liloba nakotisa na kati wana oyo mpe ngai nayebi ebele te, naza na ebele nazangi. Nayebi ke bino boza na bato bayebi koleka, oyo babondelaka koleka nyonso wana. Tozosungana na kati ya lisolo. Namoni ke tokomi na suka na kamwa émission oyo nasaleli bino lelo ya likambo ya masuba. Nzambe azala na bino elongo. Baoyo nyonso vraiment natangi nkombo te, boza ebele. Baoyo balandaka mama José na France, nalingi bino mingi, oh, nalingi bino mingi vraiment, surtout baoyo babengaka ngai. Nzambe na ngai azala Nzambe na bino. Nzambe apambola ngai. José nani eloko akopesa te, natinda kaka Nzambe na ngai apambola bino. Oyambi yango mpenza, Nzambe akomona mpe akopambola bino. Lelo nayebi ke totiki Nzambe acontinue na journée, acontinue na makambo nyonso na nkombo na Yesu. Na suki wana, ciao. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.